Nga nakomi okende. So papa bino atuni nga boyebisi kaka naza na Bruxelles. Merveille kobosana te ava bolala bokanga ba fenêtre. Encore nakuta bino ba fenêtre bolali ba fenêtre polele. Bokanga na TV. Nakuta basani elala te. Naboyi ba kusu na kati ya ndako. Merveille na tino alambaki eza na kati ya nzungu. Zwa yango nyonso tia yango na ba bol otia yango na frigo. So obosani pondu epoli biloko nyonso olia yango wana na semaine etali bino. Nakei avant Ismaël alala botala ye alata pyjama alala lisusu na bilamba na ye te botala Ismaël je te laisse 1 euro on va t'acheter la glace nini 1 euro ekoka te aza leki na bino bobakisela ye nga nazaka na 1 euro Ismaël faut pas pleurer ils vont rajouter pour toi bobayane bobakisela ye 1 euro yango nakeki nakei ebongo naya nakuta bino bobina na bampukwa eh? par ça je veux dire nakuta bino abosali fete Bolie biloko nyonso, bomela ba jus nyonso, bolia ba biscuit nyonso, fo bomema na classe. Eh, nayebi bino. Moto apelisa friteuse te. Moto asala frite te. Parce que so awa ezwi moto, bino na sa mabele nga na prison. Ah oui. Ok, ça va. Botikala bien. Merveille kobosana likambo ya pondu te so pondu wana epoli vraiment ozwanga mabe ok merci botikala bien merveille na jordan bovanda na leki na bino na kati ya ndako makambo te eza bobimi boke nakuta mwana na ngai epa voisin te botika ye ye moko te eh, l'autre jour t'avais laissé toute seule omoni mwana akomi akomi na peur d'abandon hein? ya bino mibale ok ah, abandon eza abandonte natiki bino Bichilix.